Mais j'ai 30. Omoni moutou moussousou yakouka nilate kaka didistone. Ndeko mwasi. Namona koza aka gentil, calme. Lelo bongoli moutema. Vraiment. Oso kana didistone boye. Ah! Mwana mwasi yazo sala fierité. Ya Congo. Ya Afrique. Top model. Ah! Mwana mwasa kitoko boye. Ata kuta bota mwana papa Kofi. Mazala pena bakoko na iti. Mama Ami. Azala pena bakoko na iti. Papa Agwepa. Aza pena mama na ye. Hein? Aza pena bakoko na ekote mama. Aza pena bandeko ba yaya. Na baleki, ba de Piero, oya bota ma jour moko, na mama mwana nanga ya France. Na yoka ki angopa ya legram o pao, atanga ki dat, na mwa, oyo de Piero bota ma, de Piero. Meje 30 mama, likambunini, kwaya ko bamba ilo kwa boye. Na moma kaka obongo la motema. Na moma kaka oyo. Toza ko zela. Osale la biso ba chanson religieuse. Yo azo ko bambe la biso nka. Ka bamba kata likambo. Likambo ango pe na moto mosozo te. Kaka na didistone. On dirait le gramo pao. Abota kaka mwana moko kombo na Didistone. Ah non. Non. Non, c'est pas vrai. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na barandonette. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote, ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote, ba namike na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, meje 30, toyoki bien ndenga lobi. Tolandi meje 30. Ke Didistone akofuta mabe oyo le gramo pao asala na bana ya basi. Bandeko. Maloba oya lobi ba misusu bako kanchango. Eza maloba moko. Esengili ba loba bongo na Didistone. Pona le gramo pao. Men non. Meje 30 e lo gwezo salaye. Po e salali kambu. Azana problem serie na mutu. Atazo longo la bilambate. Azo kata bilambate. Azana problem. Na lobite azana maladi ya mutu. Mazana problem na mutu na makanisinae. Eza kutungisa ye. Metali kofite. Etali Didistone. Memi tango akendengi na kartye latin. Soki likambwele kaki ya mabe. To ya malamu. To landa meje 30. Tango kutu nanu. Abando sambe late. To yoka meje 30. Aloba toujur. Soka kota na kartye latin te. Apesa biso ba cause. Aloba na biso. Eloka grave ezate. Likamogo ezate. Akene na epe pa ya mama chala mwana. Aboya ki ba kondisyon boye, aboya ki likamboye. Bandeko, tango meje 30 azananu, nenge ba lobaka, pa ye mutamokili. Apie ba temwanyaj oya lobaki. Lelo oyo abongoli mutema. Tango abongola ki mutema, tolanda pe awawa. Ba temwanyaj apesa ki ya mabe oya sala,
na ba mabe oya kutana ngo. Malobaki mabe ya le gramo pa ote, ezalaki moma, azwe deliverance, e fala koloba le kambunini, azana ngona le gramo pa o. Alors, ataku tazaki na likamuna le gramo pa o. Didi Stone ayeko sala nini na kati. Le gramo pa o abota mwona mokote, le gramo pa o akoko zala, na ba bana ebele, baleka diz. Tozape koutu na batu, tomona ka babimbanga na internet, chaque jour, baza bana le gramo pa o. Alors, meje 30, otaketa ba wanate, ozwe kaka Didi Stone, mwana oyoyo, aza tout droit, top model. Tango aza ko kendo zo mwona ke wii, azo presente Congo, beauté, teint, taille, pe niveau numéro 1. Est-ce que ba top model ni toza na bango na Afrique sikoy? Didi Stone bazon di maye fierté. Ya Congo kakate ya Afrique. Fierté parmi ba manekin ya batu mwindu. Na niveau ya mondo ya planète yo. Sikoyo meje 30. Orie oluka nanu bozonga ndaku moko. Mobali no aluka musala. Bo sala katana doki ya batu mususu. Batu wazio labino doki ndaku. Bo futaka. Bo lalaka. Bo sale longo. Ozana makambu oyoyo ya minene. Ezo zela yo petu ngisaka yo. Oko luki lango solution te. Me ozo ya na malediction. Oza sir. Didi Stone. Makambu nyo sobo ando lobapo na ye egozoye. Didi Stone ne grandi na mikili. Relasyon na ina makanisi na ye koleka lo de la. Na nivou mogo ya likolo. Akanisa ka musika azama yele makasi. Bisika oya komi lelo. Papa na ite mtazwa kia kichayika akunanga. Bien sûr, comme papa n'a pas le bac. Mais moutou na yé. Beauté na yé. Ba relation na yé. Maman na yé. Si comme moi na moi si wana, oyoyo meje 30. Okoyako souhaite, okoyako maudire, okoyako loba. Tango kako komi chrétien. Ndeko moi si. Na sepela kano mingi. Tisiko nazo continue ko sepela na yo. Mosali ngai pasi na yo ke lio na mawa. Na yebi, lelo oyo, esika olala ozaga nangote. Olala ka pa mosusu, mobali na yo pa mosusu. Poto bozo kokangote, donc neti France bozo kokangote. Meje, okomo obongo li mute mokomo sambela. Déplacer na mobali na yo. Boke ni na peyi mousousu. Boka ngunda. Ozo banganin. Misa pego lela. Kas, misa pele la gana ugaga. Soko keyi peyi mousousu. Obwa ki ngunda. Obwa ki ngunda kaka obwa kaki na France. Peo yebisi banguke. Owuti na France. Problema grave ko zarate. Soki ndo kosi bango. Owuti aki na France te. Olobi outi Afriki sika, wana ego simbate, po bago mwona misapina yo, bago loba me, ozagano deja awa. Me loba na bango, oke buwaka ngunda kuna, oya osenga ngunda na France, ba neglija kayo, yomu na mubali no, bozola alibanda, oke buwaka. Yo kanisi bato bazagana sapon kuna, balingaba kata na Angleterre, bacha misapite, yo kanzakaka baki vanda kuna, leta ibi bangote basan papie. No, bacha misapi. Tangu ba okata na Angleterre, akuloba na sala dezan, na seya pon wana, bakuloba tuyebi. Batu mwindu pe bazalaka wana.
alors meje 30 yo. Na oya yo mobali, bo kangabi saka. Bo kende buaka poteza munene. Sope bo lingine ya goswabino, bo bengi ngai. Bien sûr, na sana kamnyo ko transporte biloko na bino je, biloko boko tika. Na ko transporte kaka bino batu. Na voiture bo koka. Na kelike bilamba. Eseli, na kena tiki bino, bo buaki nga pena zawana. Nga pena sinye kom temwe, nga muna ye na bino. Boko komanda ku moko, makamwe ko dimine. Oh, oso banda mbala moko ko modir Didi Stone. Me yu nenge ni. Hein? Oh. Oso mwona ta gloro langite. Oso mwona ba grasse te mote. Oso mwona batwe kirindikate, batwa ko modir baze bele. Na mabe o ba papa na bango ba sala, to ba mama na bango. Nani na mukilio ya sala mabete? Nani ya sala lisumute? A maudire Didi Stone. Oh, non, c'est pas vrai. C'est pas vrai, mais j'ai 30 yo penza o chanze. O bongoli motema. O komo loba, kom ma sœur. O koma ko lali sa kingo. Kaka yo oyo. O komi ko maudire. Non, non. Oh, kokamu, hein? Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso JPK ama nzamela ngai ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama ona na voza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mo boss JPK ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafan nyonso, ya Elengyakumba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis en train de faire des combats, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Ya boss na biso JPK ama nzamela ngai ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mo boss JPK ama boss de boss. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafan nyonso, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Elengyakumba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso JPK ama nzamela ngai ba boss bazali JPK ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mo boss JPK ama boss de boss.